la chaîne qui vous édifie. Toto a problème comme ma casse l'église. Le pan l'église batté qui brisque. Les autres l'église fait long. Ngana yebisi nzambe place na za na lobi. Ngana yebi bola muna yeko sarate. Ngana yebi arche nzambe la kalibanda te. Atabi tumbeza makasi yo ko perception sika to ko tia arche o. Beme Satan aka ko meka biso atala biso soki to vande sika nini. Mais lokola to za ya nzambe autika biso te. Nazo ndima ke arche nzambe la libanda te. Nzamba osimba na nord, simba na est. Pote to sika to vande église. Beme yo pozo talangai. Oko témoigner ni bola mwanzami. Yo pozo talangai. Oko ndima ndenge nini. Biso na ngambo na to sali par na biso ya lobi. O nyoso kolukanga akomikitisa akolukelongi nanga akolonga na banzela mabe na koyoka ye. Je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Beme nzamba akolimbisa yo, akolimbisa bana na yo, akolimbisa libota na yo, akobikisa libota na yo. Awa pays eza libota na yo, eza bomoi na yo, eza santé na yo. Beme soko zaka na bomoko na nzambe akolongola maladie wana. Soko za na bomoko na nzambe akoepargne na ba danger. Ata bato mokili batelemi, ata bandoki balobi pone suki nzamba akolongola ngo. Beme kobanga te beneme. Talela nzambe. Nzambe yo nzimela akoyokisa osoli te. Nzambe yo nzimela akosimbisa touche te. Nzambe yo nzimela akopesa eloko ozoluka. Ba o Bible lobi, ba o nyoso balukaka avec assurance. Apesa bango. Ni bien-aimé. Alors qui cherche, qui m'invoque, qui prie, qui s'humilie, hein, omikiti si au bondeli. Au bon de la combien de fois par jour? Est-ce que vu les avis de prière? Est-ce que tu as prière en première position? Yo bon de la casse au église. Yo bon de la casse au sana batebele. Yo bon de la casse au ba frère ba ekotala. Est-ce que yo moko o créer intimité non ensemble? Yo moko ozoka ta moko crise yo moko na nzambe. Est-ce que yo moko ozoka ta ko sola na nzambe sans que ba pasteur bazal, sans que ba sala nzambe bazal. Yo moko est-ce que pour sa prière mataka hernios. Mais tant on biloko wana bani ko comprendre ngo te. Bora nzambe simba bomoi na ote. Ozaka nzamba linga ngate, ozaka nzamba tikinga, ozaka nzamba linginga te, nzamba pesinga te. Mais pour nzamba pesa ezo singa pe par na pa nzambe. Ezo singa pe yo bongisa na nzambe bien-aimé. Yanga lobi ceux qui peuple nanga emikitisi ebondeli. Kato na komi loba o. Ceux qui peuple nanga emikitisi ebondeli, eluki elongi nanga. Elongwe na makambo mabe. Il se détourne de ses mauvaises voies. Mais yo lingi makambo nzambe makambo mabe ozotika te. Olingi makambo nzambe me vie à double. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom peuple de Dieu, shalom naba ndeko nyonso et HP Media, shalom naba na nzambe nyonso tu nzambe apambola bino, shalom mikolo ebele tomonani te nzambe ayebi ndenge abatelaki yo na ngai andimi lisusu tokutana lisusu na etando ike tomona koloba na part na nzambe nzambe apambola yo. Sans plus tarder togumbi mitu na biso papa topesi yo merci topamboli yo yo yebaki journal le eza boye totiki moma o na maboko na yo nzambe alobaka to ana posa koyoka yo na moma exhortation olobela moko na moko Saint Esprit à la lèvre oya yo te ezala mosika na kombo na Yesu Masia amen. Amen, amen. Le zan na lité kitoko nzamba pesi yo na ngai na bolamu na nzambe les bienfaits de Dieu. Alléluia. Bolamu nzambe ezalaka na ba oyo mutakoyi kobeta tola lobaki bolamu nzambe par rapport à bitumba nzamba bundeli. Bato ebele bakoyi kobeta tola lobi nazalaki malade nzamba longi singa nzamba za malamu. Bana nga bazalaki na ba problème nzamba bundeli bango. Nazalaki na situation moko songolo nzamba koteli ngai. Nazalaki na likambo ko songolo nzamba bundeli nga bien aimé. Mutakoyi koloba bolamu nzambe ezali parce que amoni ba un plus na vie na ye, amoni grandeur nzambe pe atatoliki nzamba za malamu. Yango tozotanga na des Chroniques 7, tous en a 2 versets 14 na 15 na tang na kombo na Yesu. Si mon peuple qui invoque mon nom, il s'humilie, il prie, il cherche ma face et ici il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai du ciel, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays.
mes yeux seront couverts désormais et mes oreilles seront attentifs à la prière faite en cilier. Ya sono Bible ezoloba na biso soki peuple na ngai ebeleli ngai e mikitisi naza na bango. Bien aimé, il y a des fois biso bana nzambe tozanga keloko abengi humiliation. Pardon, tozanga keloko abengi humilité. Tozana humilité te biso bana na nzambe. Bana nzambe ebele bazo rater biloko ebele parce que baza na bongai kati na bango. Bana nzambe belé bazo rater bénédiction parce que bani ko comprendre te que nzamba zo senga ami kitisa po pambola ye. Bien mais ce que zan komi kitsakat na bon moina eza pasi poko tabokonza likolo. Ce que zan komi kitsakat na yo eza pasi posimba o nzamba la kiyo. Bien mais koza muto sambela kamakas, oza mutu o lukaka nzambe na bosoro. Mais ce qui kat na komi kiteza te bien mais eza arme moko kati na yo ezo ko empêcher que prière ne za la makas. Yango moni awa na de Corinthiens le bina biso ce qui mutu alu belelingai amikitisi bien aimé ba prière no lelo ezo ça n'impact parce que mikiti za katina ote ozana orgueil katina yo ozana amour te katina yo ozangi manque pardon oyebi komi kitisa te oyebi ko solola te mais oza muto sambela kamakasi satana ko nzambe apwa kota katina vie ya mutu po kota likamba mutu ezo senga mutu faza na katina komi kitisa mutu aza rempli na Saint-Esprit même le béné changeaka mutu aza rempli na Saint-Esprit même vandi ne batata bandima kaza na nzambe mutu aza rempli na Saint-Esprit même comportement na ye eza kalolenge mususu mais ceux qui ne oza rempli na Saint-Esprit moye makambo tozoloba awe simba bo moyoneza te les bienfaits de Dieu bien mais bola nzambe soki za kati na mutu change atmosphère na vie ya mutu même ata maladie yango ezaki ndenge nini bien nzambe akobiki so na maladie o minganga mayele sili nzamba ko kangolo eloko bato balobi ekosimba te nzamba ko kobundela esika baloba bato bakokota te nzamba ko pesa eloko moko na famille na mutu azwa te yo ne mutu ozu yango bime akoza bolamu nzambe mais yango pote bolamu nzambe wana elata bomoi na yo yango nde makambo tozosola na bi soki peuple na ngai bamikitisi babondeli bime yo oza kata komikisa te nzamba opambolo ndenge nini oza na yolendo makasi kati na bomoi no sambelaka makasi oza lendo kati na makasi kati na bomoi na yo mezo luka nzambe bime nzamba osalela ondenge nini ya omoni Bible lobi l'humilité précède la gloire pote nzamba salela mutu senga mutu amikitisa abi soki mutu amikitisi abondeli bime pote bolomo nzambe o témoigner kati na vie na yo senga ozala mutu ope oyebi ko bondela oza makasi na losambo nga nzamba osalela nga nzamba obundela nga ba okoka nga te nga ba olia nga te bime effort nini osalaka po koma na makambo wana esimba te na vie na yo oza na bapromese ebele nga nzamba aloba na nga na ozala mutu munene nzamba aloba na nga na ozala pasteur nzamba aloba na nga kobundela nga nzamba aloba na nga kosalela nga eloko nini osalaka po te maloba wana elata nzoto bime ntango nini okomprendre te yo il faut sambela bini mokanga lipamboli na yo moi bolamu nzambe monana na vie na yo eza te bene me bolamu nzambe esimbamaka na bato oyo baza na collaboration na nzambe est-ce que yo oza na collaboration na nzambe est-ce que yo tosaka makambo nzambe alobaka na yo est-ce que yo salaka makambo nzambe alakisaka yo oyo nzambe apekisaka bene me yo tosaka ngo habilo et l'argent appartient à Dieu nzamba asalaka na ba oyo balukaka ye asalaka pe na ba oyo batosaka ye bimi yo tosaka na nzambe te nzamba osalela ndenge nini yo osalelaka na nzambe te akopesa yo ndenge nini bien-aimé alobi qui cherche qui m'invoque qui prie qui s'humilie omikitisi obondeli obondela combien de fois par jour est-ce que vu les avis de prière est-ce que tu as prière na première position yo bondela kaso ke église yo bondela kaso sana bato ebele yo bondela kaso ba frère ba ekotala est-ce que yo moko okreaka intimité na nzambe yo moko ozoka ta moko crise yo moko na nzambe est-ce que yo moko ozoka ta ko sola na nzambe sans que ba pasteur bazala sans que ba sala nzambe bazala yo moko est-ce que pour sa prière mataka o nyonso mais tango na biloko wana bali ko comprendre ngote bora nzambe esimba bomoi na ote ozaka nzamba linganga te
ozaka nzamba tikinga ozaka nzamba linginga te nzamba pesinga te mais pour nzamba pesa ezo singa pe par non pas nzambe ezo singa pe yo bongisa na nzambe bien aimé yanga lobi soki pepe nanga emikitisi ebondeli ngatem na komi loba oyo soki pepe nanga emikitisi ebondeli eluki elongi nanga elongwe na makambo ya mabe il se détourne de ses mauvaises voies mais yo lingi makambo ya nzambe makambo ya mabe ozotika te olingi makambo ya nzambe me vie ya double vie oza nango olingi makambo ya nzambe me est-ce que likambo oyo ozalaka nango wana teyaka na église na lobi le péché chéri eza na bamasumu mosusu paster no ayebi te mwasi no ayebi te mobali na yo ayebi te bandeko no bayebi te ntango bato bazoloba bango bato bazokama aussi longtemps na otiki makambo wana te bemi mwa osimba lipambolo eza te mwayewe mpo loba bolamu ya nzambe na vi na yo eza te beme ntango yo moko mitalaka ngai kingani ngai Jean ngai Pierre ngai mama Dodo est-ce que na balance ya Yesu nakoleka est-ce que na balance ya Yesu nzamba akopona ngai beme noko ekomisaka kilo na balosambo na biso eza bacaractère ya mabe yango moni awa alobi na biso ke il se détourne de ses mauvaises voies nzamba alingi tolongwa na bacaractère ya mabe alingi tolongwa na bavie ya mabe alingi tolongwa na bacomportement ya mabe ezokopesa nkombo ya Yesu lokumu te nayebisaka bana nzambe ebele eza na bato mosusu bapembeni na biso eza teke fo tofungwela bango bible eza na bato mosusu bapembeni na biso fo toyesa bango ke nzambe alobi me bacaractère na biso oyo ezolakisa ke toza bana nzambe bacaractère na biso oyo eza bato bazoluka bele me ntango tozosala oyo nzambe alingi tokotémoigne bolamu na nzambe tozwa problème moko makasi na église lopango église bateki briske ezosenga église fo elongo ngai nayebisi nzambe place naza na lobi ngai nayebi bolamu na ye ekosaka te ngai nayebi arshe nzambe elalaka libanda te ata bitumba eza makasi yo kopesa biso esika tokotia arshe oyo beme satana ayaka komeka biso atala biso soki tovanda esika nini me lokola toza ya nzambe aotika biso te nazondima ke arshe nzambe elala libanda te nzambe aosimba na nord aosimba na este po te tozwa esika tovandisa église oyo beme yo mpo ozotala ngai okotemone ndeni bolamu ya nzambe yo mpo ozotala ngai okondima ndenge nini biso na ngambo na tosali part na biso ya alobi oyo nyonso akoluka nga akomikitisa akoluka elongi na nga akolonga na banzela mabe nakoyoka ye. Je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Beme nzamba akolimbisa yo, akolimbisa bana na yo, akolimbisa libota na yo, akobikisa libota na yo. Awa pays eza libota na yo, eza bomoi na yo, eza santé na yo. Beme soko zaka na bomoko na nzambe akolongola maladi wana. Soko za na bomoko na nzambe akoepargne na ba danger. Ata bato ya mokili batelemi, ata bandoki balobi pona esuki nzamba akolongola ngo. Beme kobanga te beneme. Talela nzambe. Nzambe oyo nzimela akoyokisa osoni te. Nzambe oyo nzimela akosimbisa touche te. Nzambe oyo nzimela akopesa eloko ozoluka. Ba o Bible lobi, ba o nyonso balukaka avec assurance. Apesa bango. Aopesa o bien-aimé. Aobundela yo. Yango kobanga eloko te. Pesa nzambe confiance. Bolamu na eza likolo na yo. Biso wa mama Dodo, oza ba témoignage ensemble. Tomona bolamu ensemble, tomona esika touta na nzambe, tomona esika nzambe azomema biso, tomona bisika nzambe azofandisa biso, moko na moko tozovivre ka bolamu ensemble. Soko tali famille outa nango, na bisika okomi te nzambe aza malamu. Soko tali betape traversa, na bisika okomi, beme na te une église na lobi, eza ba combat mosusu fallait koma na vie na nga po komisa nga mama Dodo onaza lelo. Mwana nzambe nyonso tozaka na histoire, mwana nzambe nyonso aza na école na ye. Bemi yango mona école na oko comparer na mutu te. Nzambe bi pourquoi permettre na yebi ke yo kolonga. Atie ba capacité kati na yo. Bemi eza makambo so expliquer mutu autu na o vivre ndeni. Mais yo moko za l'aise. Wana kimia ozoli ozomela, ozotambola elikaka epa nzamba ko sala. Bemi nzamba osalela yo. Bolamu na eza likolo bomoino beme persévérer na kata prière ou eza temps kokota ba prière à makasi ou eza temps koluka nzambe makasi ou eza temps kosala ou eza volonté nzambe beme komi na neni 30 ans 40 ans 50 ans 20 ans beme ba âge nyonso komi na nzambe akotikoka na mokili potambola na mabe
yo ko sala volonté nzambe te o se pesa nzambe na lola amona pe ke ba caractère ne changer obima na ba groupe obima na makambo mabe o zo empêcher le boka nzambe za likolo na yo bimi sala bolamu nzamba yebi biso ya soto comme na tango asuka mokili bibi me yo sala makambo eza pa na makambo nzambe yo sala makambo oyo ekolakisa mokili ke yo za ya ye yo sala makambo oyo okotombola image ya Jésus Christ yo sala makambo oyo ekofungola banzela na bomoi na yo nzamba yebi yo bien-aimé au salongolo au bundelo akopeso nzambe apambola biso. Voilà mon nzambe a tché biso en cœur to partager sur les bienfaits de Dieu. Nzamba yebi yo bien-aimé akosala bolam persévérer toujours na kati ya prière makambo zo mona pasi wana bien-aimé ko sila bitumba ozo mona tongo midi poko ko katana lokola nzamba za bolam akolakisa bolam ni likola bomo na yo mera mosakoleza wana soko simba mina conseil na prière lokola nzamba bateli biso ubengi to sololi to kobondela pona yo zana siji de prière tinda to kobondela pono na yebi ke nzambe akosala biso bolamu nzambe apambola biso. HP Media, la chaîne qui vous édifie.